Jacques Gouba le lelo azongi na télévision kokumisa Fally Ipupa. Soki tozongi sima bomona kindenge azalaki kolakisa na ba position nyoso epa ya nani oyo papimbo make baza ba chanteur baza ba grand chanteur ete baza ba musicien moko commerçant ba Fally wana. Je viens de faire une vidéo yako funda Denise Nyakeru mutozala ki sima ya ba refi ya visa ya Fally ya ya faire gola batubele ba pesa kinga raison lelo naza ko ya ko martele na likambo wana pona ko lakisa bino pourquoi Jacques Gouba aye kozonga na télévision. Eza faso ya mea culpa, eza faso ya kosenga pardon na fe, na Fally Ipupa, na ba makambo ezo leka, eza kotambola pona makambo ya miziki. Ba o baza na kati ya siku ya miziki, ba kukuprani makambo oyo. Jacques Gouba, alingaki kukoma depite, na baraje wana nyoso, ye aza mutu ya kati ya ebi masolo nenge za kotambola, entre Denise Nyakeru na ba Fally, ayebi. Kanda wana ifalaki aya kubanda kupompe ba musicien a l'occurrence koboyaka Fally Ipupa na grandeur na ye. Me lelo amoni ke makambo ya politique komi ko changer komi ko kende mbilinga mbilinga. Force na intimidation ya Denise Nyakeru. Mwasi ya président Denise Nyakeru wana mutu aza sima ya batu nyoso o baza kotelemela Fally. Jacques Gouba aza a danger, aza na kati a danger au moment de la vidéo oyo. Nandenga makambo tambola wakuna na kati, ayobaki, ayokaki ke Denise Nyakeru aza mécontente na ba propos na ye aver Fally Ipupa. Alors pona ko se laver, soki botali ndenge Jacques Gouba aza koloba, aza ko kode ba message ya kosenga ka pardon, aza ko kode message ya ko bimisaka yako bimisa Fally Ipupa neti grand naza koloba za le premier ake kotala na ba streaming mutu baza ko streamer ye mingi eza Fally. Est-ce que bino moko bomituna est-ce que kozala meilleur il faut kozala mieux streamer est-ce que kozala meilleur na musique il faut ba streamer yo ou bien musique il faut kozala na ba qualité na ba texte na ba mélodie. Mais lelo a sauté makambo o ya zeko lobela ko yemba kozala na mungongo kokokena na ba dimension mususu kozala capable ko interpréter ba musique ba musicien mususu. Mais lelo komi na makambo ya streaming tout ça pona kobanga ba menace o eza sima na ye ba menace ya Denise Nyakeru parce que pona Denise Nyakeru se Fally ou rien batu o nyoso bazalaka pembeni ya Fally boko mona ba kumisaka mama Denise Nyakeru. Merci maman Denise Nyakeru. Batumisu baza koloba nani oyo Jacques Gouba la kendeki na coin na ndenge ya kosenga visa yo kende poto po ba pesa ye visa il fallait ki aya ko retirer ba parole na ye na réseaux sociaux na internet il fallait ki aya kosenga parole fois le kana réseaux sociaux ko la ki sape bo nini grandeur ya Fally Ipupa po ba pesa ye visa. Alors, po azana posa pe ya mikili, azana posa ya kobima, azalaki oblige, azalaki pe kontre, ya kosala emisyon, ya kolakisa grandeur ya Fally Ipupa. Sika makambu ye moko alobaki epa ya papi mboma, alobaki ki bazalaka ba grand chanteur te, bazalaka kaka ba chanteur, ba commerçant, bazako komate, me ba oyo azaye kolo bazo komate, bazana kapasite ko zala le premier te, me lelo aye ko kote bango na ndenge ya streaming. Batu mikolo, batu ya mayele, el bazako se rabese juste pona visa. Batu bakomi ko se rabese pona ba fidélité ya mike mike au détriment ya mitu na bango juste pona ko faire na monde ko lakisa na monde ki Fally est grand. Fally n'est pas grand. Est-ce que koza la greffe koza la na ba visa ebele est-ce que koza la greffe ba streamer yo eza ba question toza ko mituna ata soki Fally ba akabeli 1 million de personnes ba visa ata soki Fally akabeli communauté mobimba
Congo nini population mobimba ya Congo ba visa et ko komisa ye meilleur artiste été. Ce qu'il fallait azala ki populaire ne sortie médiatique ya fait rego là et bloqué yété. Ce qu'il fallait azala ki superstar ne era à côté kana Château Rouge ba ezala engaki nde ezala Angouma na Château Rouge, mais aleka kaneti batu nyoso. So ki fala zala ki superstar, nde na bagare de Lyon era zako kita, nde ezala, nga ke koma deja etoufe, nga ke koma ba polisi, nga ke ba zala ibele. So ki fala zala ki super mega star, nde na aeroporo ya Roissy wana, ba yamba kaye pena na ba journaliste ya minele. Meto zako mwona ezaka ba so ki ba grace, so ki ba nani yoyo. Soko Gloria Olangi nde bazako ya mbaye na garso azalaki na basoki na ba Maroko na mama beli lokola bana basi soki ko fax nde batu bazako ya mbaye. Cela veut dire qu'il n'est même pas star, il n'est pas reconnu. Azaka ka reconnu na mili na biso ba Congolais. Soki azalaki grand nde atterrissage na ye pena na nini na aéroport nde de mi ba chaîne télé ya télévision de bazaka koyamba parce que événement ya boye et c'est na ka visibilité comme ba journaliste na ba média nyoso zalaka ba ezalaka bénéfique pona bango koyamba ba star o bazana renommé parce que so ba bani ko lobela ba tuba kotala mais pona fali azako mutu bazako kumisa ki azan danger za soki ndenge nini ko kita ya na aéroport aza neti mutu normal kak azaka okomona batu bazako yako zelaye kaka batu moko doke batu moko boy local eza mutu ya malongo azako kende ko zela fali azati même joka o azako chama kelele na réseaux sociaux na munene na je ne pense pas que azaka capable ya ko percer groupe ya banini ya bato bazawana koyamba fali. Désordre sur désordre. Aucune organisation. Il y a que des. C'est ce que des locaux mal organisés, mal organisés. Si comme le local à Jagoubal, un homme, Oyo Ayaka Naba français, ce qui français des Aki Mayele, na ebite, de Congo, tozana ba intellect, tozana ba Mayele Makasi. Malheureusement, koloba français. Ça ne signifie pas être intelligent, ne signifie même pas être raisonnable. Tout le monde peut parler français, mais ce n'est pas tout le monde qui peut réfléchir bien. Tout le monde est sorti à Manix Awa. Français Moulaï, mais il ne parle que d'une seule chose, malgré Français Moulaï Wana. Il tourne autour d'une petite chose, une simple chose. Jagoubal, ba français na ya politique. Ba façon na koboya ka ba musicien lelo soki a komi kondima kaka musicien moko parce que c'est le seul musicien oyo ba musicien nyoso pe akala na ba guru nyoso akala baza kondima parce que ba yebi a partir na ye ba kozala na opportunité na gouvernement a partir ya fali pupa ba kozala na ba opportunité kozo ba visa parce que Denis Nyakeru azana ba fasi azana azome mabango na komba ba ya ba ayin. Yaba fondation na ye bino bozo mona bango bazo mataboye na comme sima ya fali me bazako mata na bakombo ya ba organisation ya ba business ya Denis Nyakeru sika mayele oyo bozako tia pena pona kukumisa fali mutu lokola Jagoubal mayele ozako tia ta ozako zwa pona kukumisa fali sote mayele wana nde otiaka pona kolobela ban kote negatif ya gouvernement ya lelo nde tozoke nde penda batu bazako pesa yo respect mais oye ko boma ko bebi sa reputation na yo ko bebi sa respect na yo juste pona pona nini babeng manene balobaka lokambo nini kom mo ekiminga. Mo ekiminga. Makambo koloba eza ebele pona makambo ya fali na ba désordre za koleka na culture na biso ya musique. Il y a tellement beaucoup à dire. Sona na bina fana na lobela na kufa na inere de tana banda ko détailler makambo. Mais avec système on azala kanango, j'ai fait tout pour résumer parce que mutu na mutu za na makambo na ye mutu na mutu za na tana na ye. Tant autre za nango na monde ce n'est pas seulement pour ça ezan atako za lana bana ya kolexa pe na basi ya kolexa pe na famille on a pas que le temps ya ba réseaux sociaux
yango na mobu na sala ka mwa etu na zala mwa na résumé na kati na ba émission na ngai soki to bandi ko tala sika oyo ba jagubal baza koloba na ba réalisation oyo fali azo sala eza nuit et le jour ba réalisation oyo fali azo sala na musique ya Congo à part polémique à part influence ya média, il y a pas quelque chose palpable autokoloba fali est en train de faire. Exact. Fali parle trop. Son entourage parle trop. Sa communication parle trop, mais pour ne rien dire. Tous ceux qui sont en train de dire baza ko tourner à rond et pour ne rien faire. Baza la kapelo kwa malonga ti. Ce n'est pas parce que Mutabeti Arena ndi a commis grand star. Arena na communauté na biso ndi to commis yango grave. Arena eza stade. Kaka se eza couvert. Stade oui o ba ku ba finiki. Stade kaka. Pona biso soki mutu alobeli fali oza aigle, oza soki malabioche, o commis grand journaliste, o commis numéro 1 na ba journaliste. Mais attends. Ce qui fallait à Zala qui streamait. Ah, bambon, on y a ce bozo lo bake, ba streamer kaye, à Zako zo bambon, nde to monaka, ba action, na makamba salaka. Ce qui fallait à Zala lelo locataire. Ce qui lelo fallait à Zala kana ba hôtel. C'est parce que à Zala na place te, à Zala na mbongo akufu, ya ko sombanda kute. Et ça n'a pas tout à koloba. Ah, tala souba kamba komi koloba. Azolo babilobela. Mais je vous dis la vérité, Fali n'a pas d'argent. Bambongo nyo so Fali azwaka. Ezalaka ya yeti. Mituka wana ezakaba mituka location. Miluko ba ozo loué. Ba montre netam souba montre la publicité. Ba pou bat ba yba ki alataka. Montre par exemple ya suites. Soki ezav montre ba lobi ba komi par exemple Dolce Gabbana. Mina ko moniye boko linga pe boke ne ko somba yaza muto osa la publicité bazo fute ba mongo publicité ya publicité Fali aza produit ya Electra akoza la jamais na mbongo comparer na muto o aza na mbongo na ye mbongo nini bafuta ka Fali pona ba concert ata soki Fali atondisi tolo ba ke Fali atondisi U Arena parce que atondisa ki na yete tolo ba Fali atondisa ki U Arena ye aza produit aza producteurité mbongo oyo akobimisa kuna na U Arena eza ya yete pardon eza ya producteur na ye ndenge basinyaka tango mususu yaza kozwaka ka ba azoka ba miete ba 20% ba 30% ya recette avec recette oyo yaza kozwa botala ngulu pa ya batu baza pembeni na ye akofuta bango combien akolesa bango nini po yatikala na combien bola kisanga un seul mutu ya Fali oya kendaka chez Fali obi ndako ya Fali yangoyo bomoni pe Fali azo kenda zo lala a part hotel parce que ndako ya mutu nde place boku kuta mwasi na ye na bana place moi mobala zalaka ndebo kuta basi mwasi na ye bana na ye baza ko enjoy ndeng bomona ka inosbi bomona ka kufiolo mide bomona ka maître gims baza ko se pela chez bango me Fali depuis to yebi Fali a se pela kaka na kati ya hotel mwasi na ye toyoka ka azaka so na seiso ki wapi na bali e parisien na kati ya ndako ya deux chambres yeko aza na 5 enfants. Soki boza mayele, mama oya zana bana mitano, 5 enfants. Nanda kuna kacha denda kuya 2 chambres. Bazako lala ndenge nini, bazako vivre ndenge nini. Si le plan ya espace. Po Fali pa kende kubaki sama, ba eza la famille ya 7 personnes na kacha 2 chambres. To uti kota la ndaku ya Fali kala mingi te awa. Soa diza mutu bazako streamer ye mingi. Toti kotala ndaku ya Fali kala mingi. Tia soki mutu kamoko sara kine te aksida li boso ndaku ya Fali. Eske soki to bandiko kompare sika ba ndaku ya Kongo. Biso oto yebi balo baka ba mizisenyo sumu ba yeba ka ndaku na bango. Toebi ndaku ya Kofiolomide. Toebi ndaku ya Ferigola.
to ebi ndaku soki ya inosbi. Fali ndaku na ye na Kongo eba na kate. Grandeur ya star ya Fali. Bake ne koloba na Kongo ndaku na ye zo eba na te. Ya wera to yebi, ya jibe to yebi. Fali pourquoi la kisaka ndaku na ye te. Paske zala kananda kute. Soki asinya ba pacte. Soki asinya ba pacte. Po azwanda kute. Tamsu falie azako vivre na influence kaka. Yalingi ayebana, alingi balobela ye. Yaza na posa ya mbongo te. Kontra ya asinya ki mutekangiye. Akoma kaka mutabitambola tambola. Mena ba milise lokola ba fere, ba fandisa. Sikere bozako lo bazako streame, bazako streame na likambo nini. Ba streame ya fali ezalaka streame ya lukuta. Batu ebele kombe de batu bakota na ba Spotify wana bazo futa te bazo kota ngo ya pamba. Ezalaka payate eza gratuit. Sikere bozo ya ko tuta tolo ke ba futa ba fali azale mie streame. Aza streame na ndenge nini. Paske soka azalaki streame pena ya mbongo nde tomona ka ba diski ba makambo ebele pamba pamba. Okomona ka mutu lokola Jacques Goubal kaka jeme akokiko ya koloba un jour ke c'est le musicien oyo azwi disque d'or. Disque d'or oyo ndenge vient na biso Yves Kambala la asali baba ba démonstration na plateau na télévision. Alors disque d'or ezalaka ezalaka nini décision déclaration ya producteur. So di producteur na yo lobi oteki déjà autant. O mérité eloko oyo selo ndenge ezalaka. O mérité yango. Est-ce que tu es obligé de le gagner snap? Ba montage oyo bino bozo kotisa bombola tisa fali biloko moko boye et ça n'existe plus na monde ya lelo, ça n'existe plus. Voir même ce qui est quelque chose ya drôle. Muto akeko totomona ki awa Taylor Swift mwana mwasi oyo abeta ki yu arena des semaines soki abeta yango combien de fois sold out. Batika la jamais ko pesa ye soki ba disque moko ba kolakisa ki atondi si. Batika la ko sala yango te. Ba musicien misusu nyonso baza ko beta wana ba pesi bango te. Kaka ya faline ba ko pesa ba biloko wana ki eza boye. Pona mes chers amis, munela okoza la pe master ya mutu na kwen biro boko yako presente nga boye po bima neti. Koma batu o ba beta yu arena batika la jamais ko pesa bango biloko wana kaka pona fali ba ko pesa et puis fali atondi si te par rapport ba misusu o ya tondi si asali plein ba pesi ete muto asali plein te ba pesi ye eza na sens. Est-ce que ça ba ko ba master moko bo fali asolola ki na bango ya ba mindele kaka bino boko ya boko mata na podium pona ko presenter biso biloko ça peut être possible parce que avec fali le mensonge. Et le numéro 1, c'est le mensonge et la chose la plus importante. Le mensonge est ton carrière a fallu. Et ça, ma kamoussou souté. Parce que, naza ko pesé, ben maman, et ça n'engage que moi. Parce que, to bandi kolobe, la ndenge fallu, bandi koloba. Nga numéro 1, nga na salabo, nga na salabo. Na réalité, na ndenge bozo mwana, eza la kalukuta. Yango na lobaka fallu, il a monté à sale carrière, na yemo bimba. Na mensonge. Heureusement que il y a des personnes qui sont encore intelligentes pour na ko détecter ba mensonge journal et puis pour na ko tiango à lumière. On ne peut pas se voiler la face. Fali fait de la bonne musique mais pas de la meilleure musique. On ne peut pas dire que Fali il est très mauvais parce que il fait bien la musique par rapport à d'autres mais il n'est pas le meilleur. Si le plat de la composition, il ne peut pas être au-dessus de Inosbi, il ne peut jamais être au-dessus de Koffi Olomide et tout consort. Si le plat thématique est Moussousou Anatoïko, il y a un côté Ericho Atanabe. Le texte est Ericho Atanabe, il y a un peu de son. Il y a une qualité à falite. Quand on parle de la voix, on ne peut pas, en aucun cas, il y a une qualité, il y a un peu de faire rigoler. Maintenant, à cause de la numéro 1, na likambo nini. Numéro 1, na kobeta ba concert rebelle. Kaka lui-même, on a beta ka 52 concerts. Depuis to bandi ane, tis lilo. Anan a komi na 15 concerts ete. Sika, ako komi sa 52 concerts nenge ni. Parce que albi, y a beta ka chaque année. Na ane, to zoze la 52 concerts wana. Quand on vous parle de la réalité, vous ne comprenez pas. Quand on vous démontre
pièce par pièce que Fally n'est que seulement un aventurier, un menteur. Vous ne comprenez pas Moussala na bino ko finga bato. Ce sont des bino bolinga kabaye balobela bino ba vérité te. Bolinga kalukuta yango bokangama na batiri mombaya, bokangama na basoki baba idol parce que bolela na bino lukuta. Biso toza bato ya vérité, tokoloba toujours vérité. Que vous le voulez ou pas, la musique doit être toujours défendue par des personnes comme moi. Na pesi bino ba mbote ya trop, bino batu tout bolandinga ezala ba Anembala, ba Ariel Biatoari, ba Christelle MM, ba Sandy Bekate, bino tout en tout cas avec cœur sincère, na pesi bino ba mbote ya trop. On se revoit très bientôt dans une autre pièce. Alors, à plus.